bonsoir, ça dépend de l'heure où vous nous suivez. Alors, très heureuse de vous retrouver encore ces moments. Hein, chaque jour, il y a un sujet à Sika. Et aujourd'hui, nous avons le réel plaisir de recevoir pour vous Pasteur John. Pasteur John était à Péter. Vous savez, l'art de bien parler, c'est aussi un don. Vous appelez Kamba Makila. Les lotos zongi. Aujourd'hui, beaucoup y a batou. Ici, na conseil à Mabé. Basakila Baninga Mabé. Alors, ceux qui veulent nous faire aux appels, na conseil à Kabino Tangono, que Benga Kaye, l'ité à Péter. Et ils allaient vraiment le Komora Malam. Il faut profiter vraiment d'un moment à Boye pour Nakolanda Kaye. Il est déjà avec moi. Nazanaï, un petit nabisson pour la Lilo. Et lui, on l'appelle l'ité à Péter. Comme je venais de dire, l'art de bien parler, c'est aussi un don. Zapenza du Kamba Makila. Il est là déjà avec moi, à qui je dis bonjour, Pasteur John. Bonjour, ma soeur. Bonne santé. Base, Kitoko Makasi. Voilà, il est là avec moi, Pasteur John. Bomoni, Tezala Kinaye, Tezongi, les sous-naye, pour conseil, n'a bien si la raté, Tozara, la posa, Rosala, à tout moment, pour le Kakabatoli, Naye, à Péter, et sur l'Arabie, c'est vraiment Makasi. Alors, Pasteur John, tu veux t'aller selon Mouké à l'église. Pourquoi les lots, ma pasteur m'a commis au centre de l'église? C'est-à-dire, mon dîme, pour n'avoir pas que l'église, il faut qu'un pasteur à ça. Ceux qui pasteur à ça, c'est au pasteur à Bela qui est dans l'église. Il y a ceux qui ont Béli, Nanda, au frère Nana Sambe, l'anga frère, Nana pas à faire l'église, frère Otanga Libo, il faut qu'un pasteur titulaire à Tchaï. Bon, c'est normal. Moni, c'est des gens qui disent ok. Moni, frère, Maté est pasteur, c'est comme Messaï Nango. Ils ont déjà un piste de courage. Tous les pasteurs, mais tous les pasteurs, la pasteur, ils y a un docteur qui a un hôpital. Il y a un docteur qui a le beau quoi maman a collé ses bisons en dako. Ce que taliban zungo biso to kolona bandako. Au moins na zungo maman na bina lamba kitoko le kabatu misus. Moko ipo kende pa batu muso yoki pondo agua ya loboko na bango différent. Au moins que pondo na lelo elekio maman biso ala alambaka. Mais soko ke pa na bino ba pimelio biloko kako ezaka mabe wana maman na bino alambi. Au moins na tongo la mkoboko komba lopango pourquoi ba pimela kiyo biloko mesana ko kola na nango. Sikoyo e comme si j'étais il y a que ceux qui passaient la TIT, on dirait, donc une église. Et puis, ceux qui ont le pasteur, que prière et pasteur, des arangouya pour Bengaman en Zamba Betanga, la prière. Ma frère Ming, tu as mon l'église, n'habite pas ma bé. Biso, ma frère, ma bibamba, au moins, frère Nazel, la Bible, ma camion, semaine, car ma soeur, comme une église, mais tu as ni 3 fois au Kouessinga. Ma frère, on a combien? Au ban église, ça va 21 ma sœur. C'est que tu libandais chez bon quartier à Zatan Moboula n'était comme une église yo yebi non pas non mamike parce que frère bon so comme le bon goûter va faire va ventiler au bika comment on va permis confesse na pasteur mais ba pasteur peut mingi le loyo comme ici ba komi ko lemba makambo nzambe na bosembo par rapport à ba kama mukili ndenge che bango kaka et bien ba pasteur ba mikabina bo mengo mukili par rapport à ndenge nzamba tindeli bango biso nyonso besko na kati au mona ngai c'est dans mon église, c'est un peu moi enveloppe, na bango bengela ngai. Na ko luka ba prophétie makambo etali yote na yebisa yo kaka po pesanga mbon. Lika musu so mona za ngo na A nga na ketini kelo na B. Bon mona ka te pourquoi mobali ya mutambongo to mwasi ya mutambongo ba pesa ki mobali ya piaker ten église. Oh molimo elobi ye. Oh tricolo na di papa ndoa. Oh bani o satana te. Mais comment prophétie ça fait ka ba voyage mboka te? Yo so mona mutake na église babi ke nzamba la sien ko voyager ke ne ba Congo. Yo ke na ndumi. Yo voyager nini? Nzela mai. Oso yoka kaka Paris. Yo molimo la singa yo na Belgique. Yo aux États-Unis. Bon molimo tinda kabino na Tchadité. Molimo tinda kabino na lumba to soki na mboka ngoni kuna. Biso ne molimo tinda biso na danger nga o mona ko. Nga moko doki yo moni nga prophétie nga moko kolo prophétie nga. Po nga côté na zo memanga nde côté prophétie ezokende. Côté obima yango nde kokisi. Intérêt kaka na zanga sans fraté. Yango moni toke bana l'église. Église ezaki na respect pe tikala na respect nzamba changer te. Bandimina batei. Ba bongoli mate ya selok température ya challenge mukinde che biso kati.
bandimio bazaka kalaki azosambela kaka azoselamaka nzambe ekokiselamela ye abongabonga te azotelaka nzambe baza su te nayebi biso frère kende na baeglise na baquartier surtout baquartier oyo baba na bino omona baeglise ata 20 kota na kati omona makambo koma bino boye kotikela biso invitation na quartier boye na makambo ya lingala tokoma na église bandi kotia biso na français sikoyo moto abongo soki ayoki bafrançais leka na babafe yango akolukaluka oyo esaka lokola etote oyo bafe yango ezobunda na motu kaka tokpakpakpa ozaka tashi oyebi babafe wana ntango omona makambo tina te ozongi na olobi babenge église boyo misala molili eza na quartier pexi bato basambela yo nde motoi oyeni bainvitation bamama wana tala mama nga natekaka makala mama no benge na lingala obatile na masu nyonso opesa na invitation mama koma na église afande ke ezala interprète église mama bakamusu nayebi te est ce que batei miniono bazotia na malingala bayebani te koyebana na nzambe eza prière anglais te na français naoyo bano botika baintimidation sambela na ndenge oza ngakutu seli moko nakendaka église na prière na lingala mutu moko azoprière na français moko akoti bamwa français nga nabi na dose prière na nga mpe oza na reta natikela nano ekende mpo yayeba koyamba ngo mbangu oyo ngai ata nsima nako ezofofile na cortège yo nga naomika yes nazobakisa prière moninga bakomaka yes lokuta nzambe aza ya mutu nyonso okoki kozala frère na église olataka bilamba ekata na ser oya lokwa ntina te bamona kozanga bible mabonzo opiaka te eya te kopesa ngo te na volonté ozangi na bato nyonso église bamona okwa mutu pamba mais tantôt na église mobimba yo nde nzambe azotala mingi ngambe na biso vérité tala nzela nzambe eza kwa stade toyebi biso nyonso na stade mais mutu na mutu ayekotala match na ndenge na ye na te soso comprendre soko oyebi mokili te okobanga bato nyonso okuti surtout baeglise nazobetaka sete bapaster ebele bateki lotomo na bango basili dignité a partir ya bomengo ya mokili bakomi komaka mpa nzambe ezowumela amoni bandimi soki bayebele mituka etondi na parking nayeba ndenge kocheke bango mpo privilège nanga konginda yango oyo yo kosenga bambongo bapesi osombi mutuka osombi ndako or bandimi wana bazosanti ke topesi na esengo te paster atia biso nde mbamba yango topesi esu mapamboli te okomi extorsion oyo basala basaka na butu oyebi topesi ya 1000 fois mabotelo 3000 naloba no makambo mike ndeko nanga lipamboli ya nzambe eyebanaka te eza kolamuki na ntongo ozokalikile na kozwa kolia wapi osutuka boye mutu moko aye mpe nzambe atindaka bato malonga baya kopambola o te mpo ocomprendre te soki eza tour na bango bakoya akotinda mutu mosusu na église ntango mwe ndenge na lipapa na tukobi te azolekisanga lere ngi utasenganga mbongo nzoka ye na dima monene azalaka na bilanga ebele mpo kabila ta $300 mais ntango moni biso bato baveste baescro oyo oyo toleka bafrançais na bacravate toaka na intimidation nakoseso mingi nasokaka on fera nasubika biki na bouger natikela signature na loboko omaka tala joyo biso bino bolingi nde bongo bolingi bayakuza boye mama linga mwasi na respect kwa bino benana na vérité na coopérer okolinganga te so tuni bacamarade bino botanda botaka novelas otali théâtre comparenga bokocholanga osili yo koza na niveau boye te bino bolingaka bo baye neti boye kamia compagnie na tiki mundele pendant que ozongisa na compagnie na leki bosi amena freiner tango otali ka Kardashian allez atana sama kalikamba akaka non oui nyanya okoyeba wanga pe na kosa autorisation tole akoto shawarma ezate nzoko nde molei kwanga yeyo kwanga pe na tala mboko sakana okopedale awa o mboka na okosa merci tala Tobe tapeli cela ba offrande na yo ki yo lobi likamoko wana pona ba offrande lelo offrande na église comme pasteur au katela ko mutu offrande bato $1500 mama yokanga bien bato $500 yoka o wana na koyi koboya te yokanga bien omoni bato biso bato tokende église toza bateti moko ya tembe biso tolingaka toliela nzambe me nzambe alela biso te wana tolo bango bien comment se kozana nini ok église même mabonza pesa pasteur mutate yo liloba po longolaka offrande pesa so baki azoyiba yo siko ya sala rapete musane koteya akotaka ba so kozana likambo ya danger monaki ba demon na butu mbangu pa na ye lota ndoto ata cercueil ya sika olula ndoto yango na tuni ata loti ndoto ya cercueil sana ba pina voiture sana ba or yo olula ndoto wana okima mbangu to talisa bangba mekanga na te so comprendre yo so mona pillage salama ba pillage cercueil pillage ate botiki ndako bateka ba cercueil po nana ko memanga ke na ndako mema cercueil na ndako ko chegisi na ndako
Neta na loba nini? Makambo na loba. Bozaka na souci tala. Ko sambela faut betano kalki nde nazao. Aji na komi nango koma baninga nanga netinga. O balekanga na bien na nyonso. Nzamba permettre ba longwa. Est-ce que masumu nanga ezaki pete bango kilo de personnes en souci ko pesa offrande ezako ke l'église té. Attendez to tambola monika mutu moko za presenti ke openda. Ana makoke kozuka yi moko te, hein? Aujourd'hui 500 faut payer. Alors que merci c'est tout. Non ba no vérité. Mutu ka tango je sais que na nzala. Neti ndeko nanga moko lobi boy. Azaka ne bien soka kota wapi na ebite comme le mutu bouja. Aya comme na kwa singa na kingo pasa mbimbi. Mais na remarquer sur relation pamba tombe na bakuti ngapena secrétaire. Yo mbongo na okenda kolango comme katina niveau 0 ba wika ko to tia mbimbi te. Soko tiki kuiti mbimbe comme au fait. Maman na ko sauter. To komi na lero ko sala dépense na makamba buzo baté pour l'one le côté. Lona na muto so mona ke so na pesi ya kobonga. Kabela ta muto asengi mbongo na nzio senti ka so souffrir ya solo. Ke pesa ba ndeko moko na ndako yo so favoriser ka ye. Ya ndeko sa buzo ba patamba na kombo na bino. Po ndongo so pesa ye so ka bongi te mukala ko kwa ya ko chola kaka yo. Na ba no vérité. To na lero triage. Pe ko tina manka. Même ko bota ba so se diminuer. Ba so kala so zuka zemi 13 14 kaka. Taba so so lelo zemi 3 ban moko kufa tka na de. So bota kwa mutu. Na ba no makama mike. Ko tchaka vina spectacle te. Omoni yo moko okomi ko mi sambu so mi pesa dignité. Zanga o batu ba koyeba te tika li moko na motema. Ke ko zanga oyo soko leki batu wala so musa pondre mutasumbi. E ye penza mawengo na ko sote. Tika la na dignité to silinyoso. Conseil na pesi yo. Na vie nzamba ibe taputo le kaka. Tous les conjonctures ezaka satana te. Nzamba ko tika ngana kemba pour prouver loko mona kati ngana kanga motema bongo se pesa ngana coin. Akobenga nga mutambongo malexinga na nzela ba bolole. So moninga na fulu na salité ko cholate. Ona baka kolata triko ko lemba na couper to boka ne pas que ba projet za salité. Kati na ngeza kitoko me libanda ndeko conjoncture chenga pante. Bo chola ba ndeko na famille ba ko bongisa bino lobi a partir la conjoncture. Bana ngana ngate ba sangana bana yaya to na tata mwasi bana nga batanga. Mama ko tanga 3 jours. Ngana kolona ba camarade ba laksa misapi mingi na classe na ko ba na misala lokumu. Na mona bango ata moko te. Me ba lengi sanga na classe ya. Bango ba exagérer. Bata ara na Gabi o chronique yoni Gabi bayoka na professeur nzokande 0 biso bata bakwa to ya manka mame lelo nzamba zo sala muke na sima kikuko ko futela ata na bonga te soko lokyo sika tike na ma fufu kwa wana ispa ya lelo ko tambolo wai soko ngeso ngomoni client to kotela nga tike bimoke na komi pe mutu ko chola mutu na vite surtout bano bazwa bango ba nyongo na ba famille o tapa na kufa mama na kufa mama na bango baboye na libala babata mwasi mususu bana wana soko keta mango ndenge ba mona makambo na bandako bakenda soko za mobala manefe biko chaba na kate bana bako ina yo moko na tata bango numéro 1 po yo bolingo kanga miso moi so sika ma contrôler ezate bana na yo pesi bango pa moi sana so disait que bana bako linga loko lingi mwasi mwasi ko linga bana na ba senti que na ndaka tato lambi soso Vome ba voisin ba tire bango misu na kitoko biso bana papa ou mukie tango yo yaka ba kosi bango balala yo po ba kotesa ino ba tire minene po masa zolula yo malingi bana na yo te surtout moi sango soka kende ke église ko yeba ndenge nini to mona bango talebele mama koko utima yanga mama na sambela kibino wana so mama alingi nzambe soka lambi biloko atela ka biso mais mwana wana zana ndako ana aja mukia ko funda pa ya nan mama na lobo makambu sérieux et le kama bane bele bazo kufa na ba pota na mitemo ndire ba soda ba kenda guerre yango moni muso mona clair mo ete kaja 14 12 a 6 nzela akimi oh na ba ni prière na ngela kimi akasi mwana kimi ndaku nzo ndimo na senti que mamoyo andimala na ba mesa wenzaza na liberté ba tona baza combien moninga otanga ba verset ya bible 0 nga osala prière par là nkuto osala prière par là na komo kimi sa téléphone prière ngai banga chombo tezo ko sa bala cha loboko yo nga Bapeka priya bala ya oyo. To prier de boy. Nzamba zo na ngana munoko na maboko te. Bakala. Merci beaucoup pasteur John. Te yo kana na okende wana. Na obeta cette place wana po. Omoni eloko na loba. Eza base moko numéro 1 oyo ezoloba mateme eza na batu. Yo ko kotala mwana na place otinde congé omoni santé lobi mwana nga zoli ya bien. Mais mwana mutema za na posa maman zonga tokende. Na peso conseil salaka tu benda mwana ngo kosaka okende betane tour ata lokuta tout na vérité ko binsolo ba vérité akoko le baté pas seulement lokola bochai cal na lo manoma kama mike
bana misusu komona za muke makasi mais misala to lopangu wana yenda ko maboy yo tika ikulu likola yomoni difficulté à vie soko sana bana bokenda ta mboka na bana matala so yokinga bokenda ta mboka kotika bana pa bandeko bazana bango malamu bazana binyo sote mais checker bandeko faut pesa bana batala sinon okopia nga raison na bana makamo par amour batu mingi bazoko ba vite mama nanga vie toko kufa tout est vanité boche vical ndeko na o propre aka kotala yo azo souffrir luki na ta place moka sala monsieur ya pe bandeko te akochaye wana boye muyibi makasi baza tala belé ndeko mususu ndaku na yo ayekotala yo obika nation na keso mbelo kwa aibi akocho wakancho kwa mwasi nde azuye loko na njoka nde ye muyibi baza tala belé na bana makama mike na mwana bandeko mususu ake pa ndeko pona anniversaire babenge bango mukelo kwa kutika fufu na bokali mazonga susu ya na pusi congé mazonga ka mercredi fregi école silité akokendete na bana makama mike yango moni technique de guerre pour longwa na sonia makamunyos lukela yo moko source ko bimisa ta 100 francs e bando bomba libumu na yo okozana maîtrise na vie soko bi source ko lukela moko libumu etonda te na ko sauter zanga bilamba cher tambola na lipape 4 nzela mais côté fufu la na kimia sinon te au sein de la fête na vie avant. Ngam na ebisa yo. Voilà, merci beaucoup pasteur John. Lelo vraiment na mingi na mituna ba église parce que ba église mbutu za makasi to ebi église za ka structure mobimba de travailler ka pasteur azali, mama diagonesse azali, dia kazali, mais lelo mona ka pasteur alinga jouer ba rôle na nyonso ye moko. Oh mabonza va ba compter yango soki ba tie pasteur fa vanda na zela. Ba compter ye moko asala musala. Oh dimi boy mama na na ekita dimi tie soko kuti pasteur dia kanani ko pesa te il faut karanga. Oui, pourquoi ça peut bongo? Pourquoi? To jouaka nyonso na mabete. Sécurité ya ko kengela ne pas tala. Omoni yana bato ebele abenga maye moko pa nzambe. Mais bato ya tcha basala musala nzambe timbela ke ba pena na crédibilité ko vivre te. Nano mona te mutumse ko tala passer ko tana mutumse me makomba ibisi kamwa. Na mona partenaire bana pasteur propre batambola na pasteur mais mundimi ya kutena pasteur ta kutena ye apesi mundimi apesi kama mutana masoki $50 soki 20 mais mundimi na parvenir ko trahir pasteur na maluba mabepo ya koma na pire abo ya pasteur mais bazana église moko pas respectera pas pasteur makamana zana église nazo bano clair ba tala au mon église libande komi atana kimia ko l'église libanda ezana boboto ko l'église mikolo église ekoti mbutu ba pasteur mususa zotala vérité ya zakanango andimite ko zala bongo nono mona teke batu ba pesi ba 10 mais ba offrande ba $100 ekoti mutu misa ko benga passer ngana peki 10 na ngai yo pesa ka combien 100 mais ta ba ke compter mabonza na ba 10 100 mononité so agangeli batu ba collaborateur ba nini passer ko sebso mi ebele ti lelo ba obanga nzambe te me ba église ebele ba mon église pesa ko yiba na lo ba no makama mike tala na tambola na ba sœur ba frère na mona busoto na ba église ebele okotika lokoloba te ke muto benga mina nzambe or vraie église yo moko tala ko banga munene ata ba lexa ko esika moko te ata ba chako na suka ndo komba ke église tambola na vérité ya ke église na bosembo nzamba ko komiso ti le premier sa oyeba na ofungolo makama mike nzamba atala biso na ba français te na bible te na minene te na ba jipite atala motema ndengo lingeleli ye et puis pas nzambe muta kokaza la kate biso to bata ba manka oh ongo bimanani okoki na lolamba mamo centre l'église église sakana vi yo sakana ko koma mpaka onu no kende lola mokambeza na piaka muyibi ko joto la tout ngana ibe madeso na kopo tola manandako na pese importance na liyo ta quartier ko le kandako ole ko tondisa te yo iba madeso na kopo ya ko tox yo iba musino bomba na brique ngana iba musina so na tana brique na ba yibi ngango kana kacho lupango na bango lo ba yibi nga musuni so lo kumota lo tutendo ndako batu mabe ba yibi ono lungba na lo ba pofuna ngapa mama ke muyibi yo so ngana yibi na bombi na brique elimo ndenge nini est-ce que pourquoi ko fungola brique to muselekete batandako aho ba ko tuna eza nini lo nga bolungana bino bwa foa sakana o mboka kwata bongo makamba becho nu no mona vima ima na ba no makamba mike période toza soki match komi ya kwata pe buka abeno ka ba plainte entre mikanda leta okufa ka pete ka kozala anga corona yebo kende eza kutu akakate lo bombi Hiroshima so pe mika okay na kosukosu bongo tika kaka taba plainte na kosote mboko so dingo koma na rond point verrouiller kota motema ki yungulu obi ki yungulu longola souci ngato fingi nga na lemba
so na komi na matete bakoyeba ekela mwasika nazata kuna te mopepi na yolo même na renyaka na kingasani tant na fait na mero shikito bakobwa ngana ba nzaka nde mopepi munene na yolo yeyo est-ce que na yona gambela ko na njili bakoyeba peye ça na passe mais muta zo de nyendenge mopepi munene soko longo isoni na vie okota mulongo de différence te na kosote kokoma mpaka ezaka technique de guerre ko vivre ko tsheba million na banque nzamba permettre okufa te vivre za na technique de guerre vivre par le quoi na match era premier mi-temps ça la je dépasse ok yindi deuxième mi-temps lancement otala Congo te bani ko se beta ba comme na compagnie bando tango aussi sa classe ozanga misala oteka na français so on dit tu vois ba gros mot tchaka papa komisa il a beaucoup étudié to le français na yo le ba français ba classe on a cercle ko tana ba anglais yo na français ko mutaya ka so wa olingi français intimidation sangatine malika mke moi c'est intellectuel intellectuel mokate miko to lingi voyou ozo pesa session ndako ya zala voyou mais ya école école so que voyou kende na yo o sa na ba français na ba gros mot sangatine pa yo tokolia yo ozo bisa yo mboka kwata yo mboka tala oh ça kana au bureau la biso la Congo phénomène ya bébé buchu mama soki nani tozo comprendre te ba jeune ba oluka musala te ba komi okota mabale pe ba mama mbimba zui en charge azo laisser au salé le nyonso tali âge à mwana oyo ya mukie na mama oyo ekoki te mais bazo kota mabala point nini raison car musala ezate bon faut tout na pena mama na pourquoi alungwe na mbala jine akufela mobali to nini oyebi ba mama mingi ba yebi ko gérer mibali te na ko sote surtout que ba na mwasi soka komi na mbongo to sa mobali ba mingi te na ko sote basi alelo vitesse ko makasi respect pa mibali zalaka te or mobali ata tula ti 60 ans 70 ans azana mobali ko kufa sa bala ezaka peine intimidation te mais ko tula mwasi ezaka na kaka à moins que ba ki akufela mobali sinon te no peso conseil ndimelanga na lobi te ko ma pe pression que no bala bibala bala te soko sana mobali peut être dosé mais yebaka ke ko tous les mobile moi c'est ça différent moi si à se plaindre makasi na âge na so kenda balité par rapport à mobile et puis non so ba chaque fois bo zaka na ko tosa ba mibali o ba chebina na bandako mabala mingi so mone umela mabala kitoko ezala kata to mone mabala ba milliardaire ba sonaka moi si moko ta tonda bomenga mobala kuta ta mbongo le katine ba tona ko pa cantine dibale zaka na manka moi si ata sa premier ministre sana ba garde compte elle moi zaka na posa simba komba po ba salama bongo yo mona ngate mu secrétaire moi si na mobile bazaka différent tala so so moi ça sera quoi benda suki ya noani so so mobile ça quoi kata pain et yebana est-ce que so so na ba tchaka ba rouge élève mais mibali ba kwa kamenga chaque jour bolingo ndenge salema donc bo salema ndengwana donc moi si azana moi fier moko boy au moins na teke bolingo za batu mibale mais so so mobile na nyoko manako ki mambang pa luka moi ya moi c'est la si quartier et ma technique de soko yoki harmonie au te base conseil na pesa yo kanga bien au moins moi si kitoko na on tibona ko apprécier comportement maman et là que 5 bino mabala comportement boyebi ko bomba mibali te bo zaka so moni mobali na mbongo so yambaka lokwa achebi na match mobali so kaza pia kama kakao na lembi na nga na loko mkongo pasi fona la l'avant maman ko tabaki lelo to sa réunion pande ko moni pia ko komi pressé mais so zaka na mbongo c'est là bandi ko l'accès tala na mona basi ya ko flatter mibali so mobali zaka na poche tuti poche ko vim azo simbe na lipeka zo la seka na musiko ndiri mobali avec kenda zo diriger bango na te tali te tala kuna on va dire yazo kan tsokolela la neti budget ndira muro ndiro reye waka na poka babai kombia waka $30 kama ogoyeba mboko kengela vi frame tala kitala tala je poussani osaka na vina nani yo moko kolelela yo ozana témoin te na peso conseil quand la vie est-ce que na âge à 55 à 50 à 60 ans oza pa muningo fana kana ndako pa ndeko no tioko makoko boko nuna nzela mo mbelo ko bosemba lopango na ye bako benga mena ko lopango o banganga ni bangba sa makambo tala na biso makambo so yo kinga bien ya moninga kala mingi na zoke na mboka madame allez tokoki ate toke challenge partez za pays kutu na mboka bien Adam na Eva tout naturel bana mboka bamelaka tite mais tala kilo kwa saka sima oh mboka et puis bana mboka basaka na makolongulu tellement manyoko kota mingi manzube manya tata buka na makolo kuma kwa buka basendo ka tracteur bana mboka saka na lipa tamboka zaka na zamu yo meko zo kwa manzube na pesa ba shema bolingi sasa likwa minda bozo kufela ka bana balokeli ka bana baliaka bien
tala tia mwana ko mi menga doki na mona ndako bana 6 o tia miliki de kobeli na bana 6 po eza ko tongola bango na ndenga formation mindele yo mwana ko mela tikele sika pia mama chumbi okoyeba yo ona kobeli tala makam na lo baso kanga bo forma tala bo mi bo mawa bo kimawa bo tikela biso gisasa biso ba challenger ngana bi formule lakini tina 100 na bi ke koto so na koti so na 500 mbolongo koto za na prix ya liberté so na koti kota mi na ba no technique madame aeba moi si nanga na l'accès coach à livre ana livre la démocratie ko lia na Congo ndio livre d'or ça maman article bar 02 mbongo eza muke faut que ne pondo bila ya bilanga et puis so ke bilanga ako tika ta fanda mutabilanga buka po buka muke so bando buke pe ko bukisa koko pa saka na bilanga lokola oh yo po buke be e tala schéma yo ko lesa masi boyo kaka bang ba ko lelaka mboko volela tala oye wapi yo so matabiso tuni destination te ko zonga ko te zokitala Congo za mutema munene pokoka ko ya mutu za nzambe ndalingi yo so beta masolo parce comment okufa to comité le c'est que nzamba yebi na bana makama mike église ça pona kota lola mais ko lukese fort na nga donc ce que utaka mtu d'église Seigneur la kainga janvier to komi juillet olela sani yo yende koka bota tata mwasi na yo ofana so makole mais so biberon abota ino na mukilo sambela kate biyo mano yo saso barele yo a commission lelo pe ka nganga bebe penda ko na bersio wow so ya zero za okende kala ta biso to zana zera biso ba challenger to si sa mukili tisuka na bisa yo moninga sauf qui paye na za so esimite tout ekota ngato moninga na 500 francs pano moko muke pana ngeza budget suka la 100 francs na ba boutique mikete ko so na bango ba boutique ba Mustafa ba Yusuf e ba boutique ba ndingari ezaka mingi ba saki libanda ko banga te ba sukole ezaka tala mfrère ke sangana na ba loso na ye ba sukali wana po ela la minzela moko po libanga 100 francs tala steak ko so mama pa moto te ola na lokumu ngobela tamba maleme tina boulangerie ko tia commande ko ba sia mapa mais ko ba futi au moins mapa 400 fa 7 avantage te ola nza mkolongo bo saka na vie ya bino kaka Congo biso Congo eza bien to kozala wa yo saka na yo anti tu batatu na kirda ba lagi misuni o mam tumsu ndunda pa mazema ya kirda ko pesa kanda ko lokumu misuni ezaki makasi ya nzoka ndendu ndunda shemawa ko lisaba na stratégie tala na peso shema longola soni tambola na vine kenge soko yoki bato ba pesa vie repos okota na kigoigoi mingi ba jeune baboko luka po bakangi maboko Congo eza na passe me côté musu bazole bazosomba mituko bazotonga bandako mabale zo salema te yo za wapi na makamba bien elo bomio za naïf na musekata na bina mira kamera yo ba table mbelo nyamo na zata ye ngako to kuna renya na mire na bana makamba mike ko tsaka vika kate nzamba tikala ko bisala mabete po biyo mato sale to zongsele remboursement te to ke na beglise te combien de cartes matabaside c'est mabso to kufa te sono so makambwana na otombokisa bino boyeba tala bateya bino ya kobondela nga na terre ya vrai seko yoki nga tokyo boy kufa oza nzambe tata mwasi na azokomi nango makambo okutana na kobanga bato na vitala okosomba ndo ndako nga nasomba ndako te me na kokolisa bana nga nazalaki nango locataire bakopesa nga respect makasi koleka moto asomba ndako po pesa ndako kimi ezaka bomengo te namona mibala ba budget bele na banki bana basiga bango respect bapesa bango respect te namona tata atina te na bana 9 kolia ba manka bana tout ba kola esprit batanga te me affection ko chapa bana na ko diriger bana bafungama na vie bakoma bato yeba ko gérer moi si pas na libala za budget te cha ekimia amona ki mobala lininga ya solo ko zakate so za pia ko betel masolo compagnie so ko zimbongo ko mo so nganda kure retard atimba ki oh mobala za na manka ba fo mibali abana makama mike so zo compagnie nga yanduka tozomona lelo babibali toyebi ke mobali ndazoka mwasi en charge 100% na nyonso tunde toyebi c'est vrai que moi ça koki pe kotanga azose débrouiller na ndenge mais moi mobali nde asalani kwazwa mwasi charge mais mibali ya lelo pasteur John maboko makasi mibali akabaka te mwasi aza wana mafuta ayebi kosomba te mwasi aza wana sabat mobali ya bongo pasteur John mais maboko makasi par rapport à quoi bino bopesa mibali ka faute soki eyindi or mobali azotala mobali abebaka pe à partir ya comportement omemeleli ye est-ce que Camille ko uti magasin so memongo nzela mabule tikelaka propre pe uti magasin ekobeba makambo na bino
mobali azotala mwasi oyo so mobali za motema ebebi ye libali otala mobali bana 5 eza kokangi kati ti liwa te akolembo mpe akimi na nzela normalement mobali te asundolo bana kendana surtout mibala basoda bayebokaba bana mibala basoda akene congé na Bukavu aboti 4 to manome na nyema atika ke kuna su 8 ayeki sasa 3 c'est ça pour fika sel mabeta zo tia pays ka batu bazala po payer kufa te nete so comprendre mais ngana ko so ba schéma ke awa place to za mama mobali okoko zane malem mais soko quatre ke ba langage mabe même na miso bandeko na yo ici ça mobali valeur mobali abongi ogangi le place yemo ko boza bino mbali olinga na bana makama mike basi ebele mibali bakimi bango na position de faiblesse ko le batte pas hôtel ndenge tanga za na mbongo te mwasi makambo osala ye surtout na basi ba bomba mibali na bandako na basi so za na mbongo pesi mobali orosuka wana bata ma organisation bodisi mke na miso yo kutuni nga na bomba yo te yeske batanga pe o mona mbala zo mona soni et si ça mobali valeur na pe so conseil et na mutu moko tali ngaka autorité na ba toucher yango moninga pomena bala ta mwasi auti mboka ibi kotanga te ko komate ke na zo mwasi yo azana mbongo mais mal bouche impoli langage mabe na ba no vérité landa bango batikala ko barame ka so moni aleki asembe mo eloko mais na kati batikala na vide moko beza ko ndako ba cha peinture mais na kati sanga ba kiti na te so comprendre moi s'il faut comportement respecter mobile na mona mobile apiaka oyo moi si abomba pendant 3 ans tellement balingana ki na ndenga bien famille kuta moi si babite mobile o aonyokola yo mais car mobile yana tango abonga azo famille moi si en charge pe bandeko na beso ozanga na chance ozanga na kude yo timbera mobile abo ndenge nini na opeso schéma mibali nyonso bayaka na ndenga malamu te po avec apparence nzamba ko tindre mobile vie na tindre bandeko manka obe baka linga partir la muki azozwa so moni 1000 fois mobile zo laksa yo sika o lakso 5000 so mobile zo lakso 5000 so lakso 10000 mais so moni mobile era pia kama lobebele era mbongo ba manka foger comment moi so botane bana o 800000 zo ko 50000 ipambole ko yata na ba kamana zo ko ba laksa kama simbongo te faux enseignement yebi se kutu na 800000 mais pimela ye qui oya na 5000 laksa 50 mais oko ça na lo banuma kama mike so yo kinga base et puis elomsi na lo bande boy mama omoni lelo conjoncture toza concerne pia yo linga so mobala simso mane fiske tiango tena mombo tika ko zombonga mobali soka pression bande ba dépense minene pour ça la tapage ya nzoto to ya wapi batala ka degré 5 na catégorie équipe so mené 1-0 c'est comme tena ba 80 minutes bon peut on bête kenge pour ce besoin c'est égalisation comme danger équipe ba ça qualifier so besoin mené 5-0 wana ta ba biso de tropola te bato basaka bisengo mingi seka za na budget atiki na ndako abimisi muke kwa se asepela ngana tika kopi na $30 banyonga mapa na bana silité na lekine kara pona tumba tuba benga nga prote na ndako to so na mama libale ko kende mitan lokwa na match e ko pema sakana pema bale pema okay toke mitan yo moko sengo ka wala mara na to sheringa maka toke mitan papa le panga tia combien de mois mama kero na bana nga keno voyage bakosa ka voyage ngape na kosa na ke voyage wanske komi deuxième mi-temps soko zaka kizengo ko bomba mwasi tena buso ba wana tibo kende prolongation tirobi ya buo pia libale kenda boy or soko taliba mibali misusu comment ça na mbonga malunga te makaro compagnie te maso bomba mwasi ti lolo baso vivre ndenge pe baso baksa ba bana mais yo so ka salaire ko leka me manka foyeba stratégie ko bomba mutu eza stratégie soko za na muru wana ne ko cha foyer sengote zalaka mobali o soko uti cop mbongo na yo mwasi ndaza na programme yo moko uti cop ozimbongo poso mba pantalon so banga et ça c'est un pantalon ba nyonga mapa mwasi na bande ko zala bien obenga no madame ndeni kuna oh ça va c'est na ba no frère mobali alukaka mbongo me bato kota na budget mbongo mingi foyer soko zo ba plainte bani papa na école babaki boy madame ngakuna photo sala boy mais mbongo mutaluki ngo na yo sapati no bando za na ngoti okuti pa coordonner ezaka hotel ya kotenga ponini bar poto muto a remorque ateza mavwanga pour fika pesa remorque si ma valeur ba koma matadi pour marchandise kita yo ande nini yo oyo mukidi mai o bala mebiti no bala elate ko kosa kama sina ba français miki ayeba o payer ko changer ko na bana 6 ko pan ah faut visolong za ko ba biso leader so ke yininga mona ko taka wenze 17h30 na leki wenze na sa madame na saki tako koma ndaku te pona pesa 3000 la salati yo be sa 3000 na ti yo bi valeur 3000 na wenza poko simbolongo na desa yo na gambela ko te la ko te mi sili mali
Kobanga banzinzite moi te tumba ba virus. Vraiment. 800 bo moi 7 mbolo. Bandembele mbembe ngeke be bana Congo ngo 4 ba ko la frek na ba onya donc ba sangise ko bonus. Ya no kana nda ko somba pe fufu na ya bikolo te ozamu muke. Soma ba fufu ko tali bongo o ba bikedi esangana na masangu tala avantage ba nikelo avant. Ba bikedi wana. Ezali kuta ba mbuma sangu naka. So kana machine so kana ti mélange tala avantage. Yo bi wenze wana yo. Okokufa biso toza. Baka ikoloka na poka sifle kana muno. Et puis quand bête banzemba sikate ba bête banzemba ka ya kala. Oya ba maya. Na ba grand calé. Na ba ibate o mutani ni mutu akala yo. Na ibi kisasa koleka yo. Yo. Oya kisasa mai muke na prière. Nzambe nanga okokufa, okota lola mukokufa. Biso tozawa. Tokenga mukili tala. So na lambisi so na bimakate na sanga congé na musala. Moi si nanga bikaba kaba. Na talo ko lubitre na na zwango total. Tie ko bela. Nako saka lokolo pasi ya nakola no kita miso na moto. Kabo mwana makambo ko ba chiffre ko libale bebi. E mboko to kufa ba ya minene na pe ba dominer biso. N'était ça comprendre. Ça m'a pas mbola. Nous citons déjà chers internautes. Vous comprenez pas. Vous avez qualité impeccable. Donc vous allez profiter d'un moment où il qualité et vous allez vraiment malam mingi. Pasteur John na yo ki obeti c'était li kambaro ki mamboka te oza mais ba bili kamba mabele pe kontara. Ela mtu mso akendane matade simbie. Mtu mso akepoto simbie Congo we simbie te apundi aluki mbongo azui na ete. Mais une fois comme na matade mabele ngo simbie. Nyonso ayefu. Te ezalaka. Wana olobi mabe wana ezali. Omoni ko déplacer ezarpe mabete mais ko déplacer na lengete po bange ba voyager nga pe na voyager te. Mutu mutaka na sensation na ye. Eno mutala nga penda alizo simba te sona komi place tele ko simba. Mususu peza sonya koto kolela. Nde ba yeba bino bozaka na mbongo bokweya misala salite na kendo sala nde ba inga prêtre eloko ande kanyi batukachi bazo bonga te. Kende na ba cité omona ba jeune garçon belé basala ka swelo kote batikala na coin pona kotonga. Ba ko sukola bati ba pantalon soki yo fio l'équipe ba mando tonga. Combien de copes ba bebi solo ya mibali ya fondo ken obala kala liko ko solo na bango. Ba garçon msu na quartier opia bangata mbote te ba bebi solo ba copes. Balingo krito ana mobali ka yo neti ko bima na mobali parce que mobali pa bala moi si fait kana veste sikana sapato yo biteli bale za ndenge na bandenge na je bisayo ba jena to ba bango balingi masolo bale na muziki mais ba kende pa ite mais mais na cop ko chola mais so ka mutu na mbongo ko senga bango wana ba lula ba feti na bango te ba kende fanda liboso ndre ba kolo feti ba garçon wana so ko landi bango obimi mbanka na ko sote balingi masolo minene bazana bandroid moka ouais anana TG or visa ande combattant mutoko anga ilongi na moi bimisa 100 francs ndako ba betele maboko yo mona baleki abasite baboti bana oza nokoti charge zawa ato kimi bazaka yayo zonga yo moninga mama nataki ona baza madame eke bana peso mbonga wezi mama lamba soso sobika chérie na suba pa ya misa bongola ngo pondu sinon tu as la défaite, tu as la peine à banga. Tu as na ban. Mais ça tu dis pour nous non les lanan, mutute. Kota tu as nanda ko balambi po, ay kota akuti po, tango choka imo te ko chene belete chaka mukie. Ah, au moins ngo sakanat. Mami kila bango ba solo kan choka ba. Aka chango lokwa ba ni beba. Onde misuni. Te aka chango mabaku. Tondi sango ba solo. Akuta ngo autongola mena munoko. Sakana o santé okutelo konya zonga na okuna so pesi bango bongo po ba ko telo feza 4 ans ipa ya ko kende te alamba ka bien te koyeba na lamba so po ba ka défaite chaque jour comme le ko pesa ko lela tindika ba na solo et puis so sana mo mbongo ko fana na cité te ba ko lebele que no fanda musika ko ta dumi po ko futa bana ticket fo ba kwena na manka boko ya mkoni na bitana no pesa ba teli ko vivre ko fana ki sasa ko te ba twaze belé to ko sambo ko ya munene te ko kolisa nde ba paya muke muka bayaki zanga de bikolo ofuta banyongo mboko yaka munene te kabalela kona bapaya ba mama nani bayaki te mama tete bayaki bana yaya te bana tata ozotika na lokumu nzoto ezosi la ngalo kwana te base numéro 1 santé base dumi kota 0 na suka ndako nanga batutu bayeba oliko ya John na se otalo comme to kata ngambo ebale faut telema na nzelo senga mai papa voisin faut koma mama ko sa mai tawa ya pompe leka kotongo tala na biso ba shemu mboko yo soko biko bata matoko kufa
bata maumela koka tu soni te bakokundo pressé donc mon mikolo yo GDG en tout cas conseil linga nzambe sala courageux ukatela ka vino cornete kolo mukilinda chayo tiko comparer yo na baninga oyaki na ndenge nzamba chela yo mema yo moko na rond point lukela ngo 100 francs cha ekonzo ko komati un objectif soko za bilula lula okobela estomac po biloko baninga tu na monte zaka solo kito tanto misino muno kebe ebela te bibanga banga moninga challenger esimbe simba tenga moko kolonga na biki ko simba njulu kwa nzamba tikinga c'est que na objectif a bien na olenga ni na ko tanga te bobenga bolole mais chebiso opesa nga valeur ya solo ça olenga na en tout cas merci à toi. Merci beaucoup. Nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Pasteur John, moi, quelques clins d'œil dans votre talayo. Mambo Teka Ebele, numéro 084 75 18 112. Vraiment, beau s'abonner massivement à la chaîne Abisso Congo Amérique TV. Et pas attentif Abisso Rythme Molisho qui est au base. Nous avons un caméraman Abisso Nani Christian Soumaïli qui est à base. Donc, il faut s'abonner massivement. Mikolo, tu as un maïka Kangan Water. Maï Moro Mikolo depuis Japon GT. Donc Maïwana et Salé Marapona Bamvouama na ba star bato ba bonga bonga et bima depuis 1974 ba japonais ba tali ndenge Maïwana au moins ba pato misu so kola te nzoto saka bana mike zo ngande Maïwana yango ba tali no initi to tela ba pato to tela ngo batu nyonso yango Kangen Watereza so kozana posa ozala nan magati to kokufa mais ozala pousa mikolo milai Kangen Water pona ko ba détail complet na personne numéro ya madame Kadi. Au second bengue au tourner au peut des détails complets. Numéro neza plus 74 et plus 44 74 40 44 07 60. Na bandelle pour nous compréhension plus 44 74 40 44 07 60. Wa mobimba wana Kangen Water. Merci beaucoup, c'était la Pasteur John, l'idée Pétel. Nous sommes arrivés à la fin de cette émission.